Tima ya cérémonie oyo salema ki boye mokola le 24 awa na ville province ya Kinshasa epai wapi ba chef kutimia ya 26 province ba pesa ki bongo bato de commandement epai antino Congo oyo ya kotambusa désormais ba chef kutimia ya République démocratique di Congo mobimba lokola ye azamo kitani ya roi Nzinga Kuvu kasi yambo msala penza ekota na sonango conclave singili ya salema antino Congo na ba chef kutimia nyonso ba kenda ki boye kotala Laurent Désiré Kabila azali héros national kuti kila epe genre de fleur na ye pesa ye maloba ko senga enzela pote misala ya conclave o elingi banda e banda na kimia pe epe sa solution na maye oyo ezali kolilisa bana Congo kolongwa kuna na zole ya héros national Laurent Désiré Kabila nde bakenda ki boye epa ya papa Lumumba epa wapi basala ki mama na cérémonie epa ya ye moko Président national ya Anate Somo Kiungu Gilbert Nde Azaki na Maloba pe cérémonie. Et tous allez la représentativité ya 26 provinces. Kuye bisake misala na biso ya conclave. Tu fungula ki yango na premier président de la République Joseph Kasavubu. Mais awande tuzo ki ya bureau pembeni na yo moko. Et si ka tokosale la misala bureau e kozala awa. Na semaine oyo tokobanda tozo kende nkamba tokomi na nkamba tosilisi na nkamba toye kobanda misala mais toye kuyebisa yo pona nyonso eza na kati ya mboka yo moko yebi okufeli mboka oyo onyokwami okufi vraiment lelo oyo otikele biso nini independence otikele biso nini démocratie Oyo tozo bénéficier ta fruit mon côté bitumba makila tala kuna na sud ouest yo accompagner biso topé sa force na biso na phare de ce o accompagner phare de ce alonga o accompagner biso la police ba kengili nyonso ya mboka ba sécurité ba sala musala o ya ku dénoncer mabe na kati ya mboka na biso tata Patrice Emery Lumumba Yo oza mwana batetela mais okufela ki pona batetela te okufela ki pona Congo pona nation yango biso moko toye to solola na yo lelo po oye ba conclave oyo ya ba chef coutumier Ezaki Nzonzi yo muti ya liboso akenda ki na table ronde kuna okenda ki na table ronde ubundela ki table ronde pona nini ba chef bayoka mais na mukanda yango penza Oyo tokozwa comme résolution tokopesela ye na nkamba na epai ya papa Simon Kimbangu. Nazana mingi ya kuloba lisusu te nazo présenter nani oyo toye na ye kasuka. Esprit ezalaka une seconde. Ata nazana ero ata nazawa na esprit nyonso bozonga boya wakompanye biso na kati ya kota. Bango nyonso bakufa. Yo, tomona, o répondre au piso par directe. O tomona, de tomonite, de mouton, pas à la raison, de mouton, pas à la mouton. Oyo, o la tima boko, yende, a vous la gardien ya coutume, gardien ya coutume ya Congo, mouton à ta mon côté à vous toucher. Awa, il y a que des trônes. Trône à Liboso Yangoyo, Isaiah président de la République, Félix Antoine Tshisekedi. Azana kiti Yangoyo, Isa vie. Mais tu yebi, Isali second mandat à Kufanda Yango, biso ba chef coutumier tomobi. Et kita et mata. Parce que na katia investiture na ye, chef coutumier moko azala kite. Alors maintenant lelo, to komi na ta moko, o esengeli maintenant, to tele misa coutume. Au président de la République, la coutume va travailler ensemble. Les autres chefs de l'État vont travailler, Yemoko sans coutume. Par manque de quoi? Parce que jour d'investiture, chef Moko a été quitté. Yango Tolobi, tu recommences à faire. Il faut maintenant que je sois à la peau avant d'en quitter. Avant d'en faire quitter, il y a beaucoup de monde qui a été décidé. Kasi cérémonie yango esuka kiboyete bilembo
awa na komini ya limete tomoni bilembo na koya ya mfumu boso ya mozole ya papa Lumumba ndekasila kiko kitana loboko ya papa Lumumba oyo peza na signification nango bakenda kikaka nanu te moye telema ki arkansele za kilikolo moye bimaki na yango mfumu balobi eza na ba signification ebele kasi ye moko ntino Kongo oyo azabongo charge ya makambo nyonso oyo lokola mutu ya train yenda kovanda pembeni ya mokonzi mboka pona kopesa ye mayele ya bakoko azaki na miko ya image ya Kongo koko na biso ya liboso ntango wa Kongo ya mobali ya mwasi kombo na ye ngonde ya Kongo de soir c'est ça nde barene oyo bayindwa liboso oyo babimaki na mbanza Kongo oui mais toye kolamusa bakoko te soki tolobi ke tofadi tozotala ligolo ezalaka leve du soleil na couche du soleil leve du soleil engelo bani ebandeli ezali porte couche du soleil okangi ke wana ezali symbole ya sainteté ya réponse o ya yokopesa biso ndeka ya kapamba te omoni atomboli loboko ya Lumumba mais alobi ke o ya koya pembeni na ngai nako nani azaki capable ya kosimba loboko ya Lumumba ndeke zana ligolo biso toye ko bele la bankoko wana c'est-à-dire ndeke asali connexion entre biso bango na ligolo na biso biso toza na mapapu te ndeke aza na mapapu aza pe na makolo soki apungwe akokita e nazokokita benediction nde yango na biso toye.